bacomédie, kuna okozwa baémission, kuna okozwa tele réalité, kuna okozwa makambo nyonso elekaka na mboka, okozwa yango. Oh, continent na biso Afrika, pays na biso RDC, capitale na biso Kinshasa, chaîne na biso La Grande Couvert TV. Tozaka yango moko e, toza yango moko e, yo moto oza na France, il faut s'abonner, yo moto oza na Amerika, il faut s'abonner, yo moto oza na Asie, il faut s'abonner, Afrique et Europe, il faut s'abonner, Amérique s'abonner toujours. Black is beautiful. Mbote na balandi na biso nyonso balandaka biso partout dans le monde. En tout cas napesi bino mbote na nkombo na Yesu. Lelo naye kaka kopesa conseil, naye kopesa toli. Toli esalaka bien, conseil esalaka bien. Babi oyo oza nango partage na baninga, baninga oyo bayebi te, en tout cas esalaka bien, eza moko ya lipamboli. Ngai naye koluka lipamboli na ntongo ya lelo. En tout cas, il faut faire très attention mpona ba camarades. Surtout biso basi. Tokeba na ba camarades. Mikolo ekomi mabe, ntango ekomi ya kotanga, mabe ekoti mingi na mokili. So totali mpe bato banda kokufa kala, babanda kokufa bazali mpena mingi te, nde tokomi kokufela lelo. Tokomi kokufa ebele. Suite nini baliwa mosusu so otali yango eza baliwa oyo eza ba, donc eza ba mort subite, baliwa moko boye oyo ntango mosusu ekanamaki nanu te, ozalaki na ba projet na ozalaki na makambo na ya kosala, mais liwa eye yo mbangu mbangu likolo ya yo moko. Tokeba na ba camarades. Mama Noirite, tokeba na ba camarades. Boza ebele. Yuyu, keba na camarades. Salima, keba na camarade. Ba camarades baoboma. Oyo esalami lelo na obai na obomba te na oya na la grande découverte, na oya okebisa ba mama la grande découverte, même ba papa. Surtout na kina biso poison, poison elo opamba. Donc omeki oza nango. L'État bakendaka basala autopsie, batambola baluka bayeba yo si okei otiki ba projet, otiki bana. Oza na secret na yo, mibomba. Mibomba, motema baobi eza sanduku. Mibomba. Moninga na biso moko ya mwasi avandaka na ye, azalaka na camarade, nzoka nde camarade alingaka ye te. Camarade azwa, azalaki nyonso. Ataka mwa likambo moko moke, ye wana kukulukulu pa camarade, nzoka nde pire, akoma pirate. Biso awa tokoma kobenga ba pire pirate. Moninga malamu eza Yesu. Preuve ane so okoti na internet so mona ba vérité nde ekoma kobima na entre ba camarade na ba camarade. O comprendre te camarade azo pupolo, bobande kolala na ye, bozolia esika moko, bozotambola esika moko, azwa vie na yo nyonso abimisi na oyo nyonso bosalaki ntango mosusu bato bayebaki te, na ya lokuta, na ya solo, ntango mosusu likolo ya perruque, ntango mosusu likolo ya lipapa vingt dollars oyo ozosomba, ye azokosomba te, azosepela te, yo ozo comprendre te. Yango na babaki tokeba na ba camarade, na babaki na oyo opesa conseil, tokeba na ba camarade. Même nga moko mokonzi ya ba camarade, mais oyo nga na moni. Bozala nalakisa bino extrait po bondima. Po biso tolingaka preuve à l'appui. Yannick balancele biso image. Kuna kozwa tele réalité. En tout cas, bandeko na koyebisa bino tokeba na ba camarade mosusu toyambaka na vie. Omoni kaka camarade oyebi identité na ye te, ozwi ye, oyambi ye, okomisi ye moninga, nzoka nde omisombeli liwa otie pembeni. Donc biso toza ba innocent, soki eloko eza te. Botala nga ndeko na bino nde na se retrouver likolo ya camarade. Camarade moto asali nga boye, amemi caleçon na nga epa nganga, po asala nini? Akotisa nga mabele. Mais tellement Dieu est grand, asali nga ngolu, naza en vie. En tout Tout cas conseil gratuit napesi bino bandeko bayaya baleki, tokeba na bacamarade mpona ndenge nayebisa bino yango wana. Kuna kozwa tele realite. En tout cas bomipesa réponse preuve soki ngai naloba bonge boloba ntango mosusu oyo bm alinga koloba mpo biso baoyo soki otali bie banadege bamitterrand bayebi kaka eti balinga koloba. Non, c'est la vérité, eza baréalité. Tokeba na bacamarade, mokili ekomi mabe. Nayeli bino su lisolo moko na obai na obomba te, esami na Luanda. Eza na jeune moko avandaka na province. Jeune wana avandaka na mwasi na bana, baboti bana misato. Mokili eza makambo, atuka toyebi te mokili ezokende wapi. Nzambe na nga, jeune wana alamuki na ntongo, alinga mwasi wana. Mwasi wana avandaka na province ya Wambo. Bato bayebi Angola bayebi baprovince oyo nga na olobela. Ese mokolo moko alamuki na ntongo, ayebisi mwasi na ye ke lelo nazomema na capitale, capitale ya Luanda, naolakisa bafamille na nga. Amemi mwasi ne na bana misato. Kokoma bakomi na Luanda, amemi na lopango moko na kati ya São Paulo. Komema amemaki wana, ayebisi ye mwasi na nga: zela moke, nabima libanda, nasomba bajus bomela. Lokwa nakuti famille te, tokovanda, tokozela. Donc atiki bango, akesomba bazikre, kokenda kenda kenda, aziza moke te, bamoni bakoyo lupango, baokota kukulukuku, batuni: você quem? Você quem elakisi yo oza nani? Ye ayebisi bango: ngai naza mwasi ya Joan, babengaka Jean awa, Jean kuna, Joan. Naza mwasi ya Jean, nde Jean moto amemi nga awa, alobi aya kolakisa nga famille na ye, bamona mwasi, bamona nga mwasi, bamona mpe bana. Lakisa foto. Mwasi mpe ka nde biso bato tozalaka mayele, azwi foto, abimisa. Ntongo alakisi bango foto, mama ye, mais Jean si tokunda ye kala ti, Jean si bakunda ye kala. Oyo nga nde na boye naosuka awa, nayebi te eske makambo biso tomoni lelo na mboka ya Luanda oyo, mama wana baboti na mobali oyo akufa bana misato. Nzambe, j'espère que bomoni preuve. Donc tozala mayele, tozala mayele. La parlant na ye, naloba nini? Naye kopesa conseil. Bible eyebisi biso mutu soki akufi, akufi, azongaka te. Siko oyo biso toomona na kilelo, toyeba te eza motu soki akufi apemaka to alataka esprit to batambolaka nde tomonaka mpa baniger. Mpo nga nazalaka mondimi te na ndima nyonso te. Lokola nga si natanga na Bible ke motu soki akufi, akufi, azongi mabele. Oyo nyonso ezoleka na mokili ayebi te. Donc elingi koloba, mwasi, avant olamuka na ntongo, sambela. Okutani na mobali, sambela. Olingi obanda obota bana, sambela, mpo mbala nsima moyen akutana na bamakambo akutani nango eza te. Siko ntango azotala bana wana ke tata na bango babi akufa mpe adisparaître, bongo aoloba nini? Donc motu ekrekaka te, motu ekrake. Mwa lisolo moke nayebisa bino na oyo obetela bino yango. Mbala nsima tokutani lisusu awa. Toza awa, toza awa. Baquestion eza ya bino, baréponse eza ya biso. Sans plus tarder, tookende tooprépare kaka concert na biso ya Ferre Gola wana. Nga te na oloba wana, totiki Ephraim apesa badetail nyonso. Politiki mpe tozali, toza tokoleka na papa Jacques Claude, tokopartage. En tout cas napesi bino bambote, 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 bambote. Boza ebele, bosabonner massivement na La Grande Découverte, bokozala jamais déçus. Ah, na émission na biso toza sans polémique, toza kaka bonzambe, ezali bavérité. Donc toya kaka kosola makambo malamu, yango mpe omoni tokee liboso. En tout cas bozala malamu, bisous, bye. S'abonner, s'abonner ti bafan tu ya Nkela Yangani na La Grande Découverte TV. La Grande Découverte TV. Donc La Grande Découverte TV, bafan tu ya Afrique, Europe, Amérique, Asie, Océanie, partout na monde, nasengi bosabonner, toujours s'abonner na La Grande Couvert TV. Kuna kozwa bacomédie, kuna kozwa baémission, kuna kozwa télé réalité, kuna kozwa makambo nyonso elekaka na mboka, okozwa yango.